Mbote na bino banso ba ibozali kolanda biso boye ibolamu na sango so mukolo lelo tozali bongo mukolo mwa zomi na mwambe ya sanza ya mwambe mobu nkoto ibale na tukumi bale na mitano totala nini tolengele bino lelo atako ekolo Qatar esakoli mabongisima boyukani bwa kimia kati ya RDC na 23 Patrick Kanga moi PPRD mpe oyo azali penepene na Joseph Kabila asengi botosi bwa mikano mizwa maki na Doha mpona kimia. Bato sambo bakufaki na bobaluki bwa mutuka lobiloleki na balombi kati ya bawei babeti ndembo ba FCF Gillette Motoba. Mapinga maekolo Congo Démocratique mapameli bobomi bwa bato libwa basima manduki ba ADF basalaki na ocha epai wapi batumbaki ndaku koleka ntukumi bale obisika bina. Mboteli suna bino banso. Ekolo Qatar esakola kite masolo makimia mazali kosale makuna na Doha masali ete mabongisi makimia kati na Kinshasa na M23 makubisama na lolenge elongo bani. Kinshasa na M23 balaksi posa na bango ya kukuta na lisusu mwa mikolo mzali koya pona boyokani. Nzokande Patrick Kanga moi lingomba politique PPRD oyo azali penza pene na Joseph Kabila asengi mbula matari ya Kinshasa elongo na 23 kotosa mbela ezoma na Doha mwa mikolo mileki. Mwana mboka oyo abeti sete mingi na tina ya botosi bwa mikano miso mizali kozwama pona bozongi bwa kimia. Ce membre de la famille politique de l'ancien président Joseph Kabila a appelé lundi 18 août 2025, dans un message publié sur X, le gouvernement congolais et le groupe armé Alliance Fleuve Congo FC23 à transcender leurs divergences pour favoriser un retour durable à la paix en République démocratique du Congo. Le gouvernement de la République et la FC23 doivent transcender leurs divergences pour donner plus de chances à un retour véritable à la paix, à la réunification du pays aujourd'hui scindé en deux administrations distinctes, a écrit Kanga Patrick. Selon lui, le statu quo n'est de nature qu'à normaliser une situation anormale, rappelant que la RDC doit rester une et indivisible, telle que nous l'avons héritée de nos pères de l'indépendance. Tout en saluant la déclaration des principes signée en juillet à Doha entre Kinshasa et la FC23, ce cadre du PPRD a exhorté les deux parties à agir de manière honorable et patriotique en respectant leurs engagements. La population congolaise composée de plus de 100 millions d'âmes ne peut demeurer l'otage des bisbilles entre le gouvernement et le groupe armé AFC, a écrit Patrick Kanga. Cette déclaration intervient dans un contexte politique tendu en RDC, marqué par une divergence accrue entre le pouvoir et l'opposition sur les démarches des résolutions de la crise sécuritaire dans l'est du pays. Nombre d'opposants, dont Joseph Kabila, critiquent l'accord de paix signé à Washington entre la RDC et le Rwanda, dénonçant un bradage de minerais stratégiques de la RDC. Si Patrick Nkanga espère une désescalade des pourparlers du Doha, la majorité de ses camarades du PPRD soutiennent plutôt un dialogue inclusif national sous la facilitation des évêques de la CENCO et de l'Église du Christ au Congo ECC pour trouver une solution à la crise sécuritaire et politique en RDC. Joseph Kabila est accusé par Kinshasa d'être le patron de la FC23, ce que son parti et son entourage ont toujours nié. Bobaluki bwa mutuka yoko bosale ete bato sambo babungisa bomoi babango lobiloleki na balombi na balabala ya Beni Kasindi kati ya bawei ezali na babeti ndembo motoba balingomba FCF Gillette babeti ndembo bana baotelaki na bisano bya bango na club Joli mpe basukaki na mingete mibale bipa na bipai mopandi sango ya mambima bisano merveille kiro sakola kete nzoto ya bawei ememaki na Beni mpe mawa ezingeli baimboka baoyo bawei ils ba joueuse ya équipe ya Gillette donc bakindaki match amical un peu loin ya ville ya centre ville ya Beni kuna nde tango baza kozonga basali accident mutuka na bango esalaki mwa kokoso ekwei na ravin
et ça lui tourne et quoi il a 26 joueuses donc 5 joueuses na entraîné en abango ya moi simoko ba kufi bala moko donc tango a nouvelle année comme la ki batnyusu tozo kota la match à Chan la tristesse ekota ki mwa muke déjà et plus ngongeza ko kende plus la ville était devenue calme ba information ba vidéo za ko circuler na ba groupe yango pe et ça dit que ba tubazala ba triste pour ba bando tala ba elongo ba mesana na ba mesana komona o ya zatel et augmenter pe na tristesse ya batu mais nakanisi que bon nous a même talinga ki ke bloko ane comme. Alors par rapport à réaction à ba dirigeant à football koto eza po ba joueurs wana tango ezaki ba tapa souvent ba match amicaux ezaka na ba autorisation te koto pourtant ça doit être ça bon il faut les kana na temps il faut informer bango ke bo kelo beta mais à koto ezaka ba arrangement bo bengani bo koti na mutuka boke tambo komi kuna bo partager par exemple c'est de partager ba nani ba recette ya match tango te tango susu basalaki même tant que mbeba wane esalemi c'est très difficile que dirigeant abando expliquer yango bisa batu ke moni ezaki boye na boye parce que ayebi lo côté je pense que yango wana nde stade ko sala ke ba dirigeant belé ba se réserver pour nani wana. Alors le football féminin koto eza bien eza na ba talent mais eza prise en charge te ba joueurs belé baza mais bon tant que Susanna Boutine, tant que Susanna Varus, tant que après match, et puis elo au sala après un thème, et puis ça éviter sur le liani, et puis bazabana, il y a pas tout, que ça la misala misu sulanda ku. Donc ils ont moins désordonné, mais je pense que plus bah jouer aux les cas, plus les choses vont s'arranger d'un côté à football féminin. Mapinga mekolo Congo démocratique mapameli bomi bwa batolibwa basima manduki ba ADF basalaki na ocha epapi batumbaki ndako koleka tukumi bale obisika bina lieutenant Elongo Kiondwa Mark asakolaki te ba ADF bazali kobongola misala mya basoda na kobetaka pe kobomaka baimboka. Les forces armées de la République démocratique du Congo condamnent avec la dernière énergie les récentes attaques des terroristes ADF. Étant traqués en profondeur et pour désorienter la manœuvre des forces loyalistes qui produit des résultats sur terrain, ces derniers a décidé de se venger sur la population civile. Tout en réitérant son engagement citoyen, les forces armées de la République démocratique du Congo restent déterminées à anéantir ces terroristes et rassurent la population du Grand Nord de sa sécurisation et appellent celle-ci à accompagner les hauts faits d'armes. À toutes les familles qui ont perdu les siens, nos condoléances les plus attristées et que justice sera faite. Nengumba Butembo, général-major Somoka Koulevariste, moyangeli wa etuka ya Nord Kivu, ongambu ya Kinshasa, abanisaki lelo misala mya komanyola, mambi mabokengi na meri ya Ngumba ena, totala sango eye. Mokambia territoire ya Ruchuru, Prince Mpakuba, elongo na colonel Léon Kanyamibwa bakitaki na localité mingi ya Kisigari mpe Mushoro mpe Rumangabo na ntina ya kokuta na baimboka babisika bina pona kosenga na bango bakota omulongo maba soda ba A123 pona kokengela malamu bisika bya bango. Devant une population attentive, l'autorité territoriale a appelé les habitants à jouer un rôle actif dans la sécurisation de leurs entités. Il a insisté sur la nécessité de dénoncer toutes les formes d'antivaleurs, de soutenir une gestion rationnelle du parc national de Virunga et a invité les jeunes à rejoindre l'armée révolutionnaire congolaise, ARC de la FCM 23. Anajua aligusaka silaha na vita ikingali kule yu. Ile silaha akingali na iweka hapa. Mweka libitus changwa ya itabye munsina zintoke. Anawaza ki ataikamataka aitumikishe tena. Nataka niwaambia kuwa muda imefika ya kujenga nchi yetu. Hatuna bezo ya kusikia tena risasi na lia. Mwenye aliingiaka mbazalendo. Mwenye aligusaka silaha
alirudia, tukishakamata Goma akarudia hapa kwao, iko na boga naye. Siku ya leo tunamuita. Hii mbuga la wanyama ni nafasi ambapo panatusaidia kupumua na kupata pumzi ya mzuri. Haiko sie Banyaruchuru tu, lakini na nchi ya Kongo na Afrika mzima na dunia mzima. Apre Amazoni ni hii parki ya Virunga nje inasaidia watu kupumua kudunia. Tuendelee tujiazari na kuenda muparke, kwa maana kwenda muparke haikubaliwe, tusiharibu mbuga la wanyama. La présence des autorités militaires et administratives a été accueillie comme un signe d'espoir pour la population locale. Plusieurs habitants y constataient un premier pas vers des solutions concrètes à leurs difficultés quotidiennes après des années d'instabilité. Simana bakonzi ba etuka ya Nord Kivu ko matisa ntalo ya petrololo na ngumba Goma, pamba te petrololo ezali komonisa mate, bakumbi tukutuku batungisami pamba te bazali kobika na mpasi na eleko eye. Elobaki bango totala. Ni Kamara Pascal, mimi niko chauffeur wa Transcivic. Bo, ile tarife tulikuwa tuyue. Tulikuwa nakunya mu 3400. Alors ça nifika ku station wakanambia no karibiri inapanda. Wale sasa kabina inapanda juu ya nini? Wao wanasema no. Si ndio tarifa wametupatia ba chef wa station. Après pale tunaisha kama tumike aye. Juu pale tumeishiwa. Tunakosa kama finalement tuko natumika aye juu parce que tuko nalipa tax. Tunalipa tax bakilia nao. Bei ni ile. Unajikutana sisi ba chauffeur ndio tunateseka kwa ile situation. Hapa tunaanza uza 3600. Alors, ukitaka unakunya velit, ukakunya veltre ya 74000. Alors, yatia versement ya boss. Versement ya boss ni 70000. Alors, unajikuta ke pale si tunateseka. Wako wangeangalia ngizi ya kuona hii situation, kuona kama wanaweza sheria. Mimi tunateseka sana. Si tungeomba tu wakubwa wanaangalia situation kama komaka tuone hizi karibuni inaweza patikana. Si hatuna decision. Unaona? Yuko pale si tunalumilia. Uko obligé tu kunya carburant. Jote ndambia boss asema nani nimeshindwa kutumika jua carburant kupanda. Jibu ni hapana. Ndio nakutana si wa consommateur tuko tu obligé. Atabe mtu wa 500 basi. Kama vitaenea okay. Kama vienea oje tayaka una boss mtongea namna gani? Mimi naitwa Leonari Ganywa Mulume. Ndio tushabisikia vyenye kiongozi governor utalitosha ile arete yenye alitosha juu ya karbira, na wale wakuu wenyewe wanatuletea karbira hapa mvile ya Goma. Mbo tulifurahi na tukasikia. Lakini tangu ile arete litoka kusema karbira na pan, donc sheba taximen motar. Shie karbira ilipanda, lakini wakilia wetu hawaitika kama karbira ilipanda. Shituko tunakamata karbira, tunakunywa karbira mbei ya nguvu sana. Lakini so naambia monani kili yake tuenda na kuonyesha yake hakuna franga. Ndio tunajikuta shinjo tuko tunahombea mubile. Tunaomba wakuu viongozi watusaidie. Bareduire kuile mawazo yenyewe balifanya. Batusaidie sana juu shie bote tunateseka. Shina naitwa Elia Bahati. Niko shofere wa bisi taxi. Ndio karbira inapanda. Na ile kupanda tunasikia kama guvernere njo malitosha prix ya karbira. Sasa tunaenda kajikuta karbira kupanda vile na tuletea matatizo sie ba shofere. Kila kitu Mugoma leo hii hakiendeke. Tunawaza viongozi njo vye vingetusaidia. Baongozi bangeyua kama sie population tuko mushida. Bangalie kisi ya kutatua shida yetu pali ya kuendelea wako wanatugandamiza tena. Juu wakati karbire na panda vile, banatuangamiza tena sie population. Sie ba shofere na sie tuko tunasema tupandishe gari, nani pri ya bis, nyona kutana bakiliana abo habana lar. Banajitembelea abo na mugulu. Saji si unaona sai humu. Unaona kisi gari iko wazi. Bakilia habako, depuli fikia hapo unaona kisi kwa tunahangaika kutafuta bakilia habako. So kwa maana tunalomba merde la nani guvernere kwa ufupi au viongozi vyetu vya vinatongoza hapa. Batusaidie sana. Bangalia jinsi ya kupunguza tena kidogo kukarbira. Tunasie tushikute tunabeba bakilia mubeye iko normal.
njo vile mzee wangu. Bakambi ba territoire inso ya ekolo Congo Démocratique kolongola eye ekambami na A123 basakoli botelemisi bwa musala na bango pamba te bazali kosenga na mbula materi ya Judith Suminwa lifuta lia bango lia mibu misato totala. Bakambi bana ya territoire nkama yoko na tukumi na mitano ya ekolo Congo Démocratique batalisaki yango na mukanda bakomelaki ministre ya intérieur. Kobanda mukolo mwa musala moko mwa lelo mwa zomi na mwambe ya sanza ya mwambe totiki musala mwa biso na monyele mobimba ya ekolo na kotala lolenge tozali kubika na mpasi pamba te mibu misato mileki tozali kozwa te lifuta na biso. Bakomaki yango na mukana na bango. Bakambi bana elongo na balandi babango bakanisi ete bakomi mikanda mingi pona kosenga lifuta lia bango kasi eyano elamu ezali kopesa mela bango te. Mpona bango kozwa lifuta na bango ekomami malamu na buku likondia miboko ya ekolo Congo Démocratique na nzela ya kotanga ya tukumisato na motoba. Stalantina simana kozela sanza tukumisato tolembi kovanda nye mpe mabota mabiso mapanzani mpe lobi ya bana babiso ebebisami. Mokano mwa botikisami bwa musala tozwi ezali na ntina ya kosenga lifuta lia biso ekomami na mukanda ena sango eye ya kozanga kofuta bakambi ya territoire nkama moko na tukumi na mitano ekoi na eleko eye ndako ya musala ya tata mokonzi ya ekolo Congo Démocratique ezali kosalela mosolo mingi mwa ekolo koleka kutu mabongisi maye malengela maki. Tala suka basango na biso mokolo mwa lelo batata pe ba mama matono mingi na bino banso baibolandaki biso botikala malamu o mabota mabino banso totombeli bino ebandeli lamu ya poso tobandi lelo botikala malamu pe tokuta na mokolo mwa lobi.